mbala liboso nga na ndako président nalié na meli champagne poto eningana boss nga na ndo sale pani na Congo mi kilatindela nga na mbongo abi na mona ba courageuse na vie Karine yo et puis na zo champagne na plateau nini mam na lo ba RTNC ba na ba image muta liboso zo champagne na plateau président il est en direct ibenga zui Joël qui moi qui le croise qui meneur des groupes azui mutami sato 4e ezanga donc pour dire que ba ministre Denis Kambai bazwa champagne après nga image ana ba katango mike na internet lo kwa lipa côté na so champagne mutunyo so ndimate courage wana plateau ba che président azui ibe yoza joueur te o komi kunande na rasima batu be ko fofile na zo plateau moko pona ngiti kala nga souvenir natali na vina nga oh soki pe na utrape cachoté comme ceux qui manquent pas une invitation pour bien pour bila baron tozaki na musika total yo na information courage ya musala et simba au senti pas makele koti na salle que awa lisusu et puis bat ba kama ke ba ebi ke yo na kasho okomi andeni qui soit il banda amuyu weni enjo ibana photo Sœur Marie nazo dongolo ya batu ya ba faka poku no batu yo so bakonzi o simba na ba otongo na misunu do ba munu nje salito nje loko ekomi andeni na mela no champagne te mais na melango ndenge ya kakanga yezoleka balumalisa baza ba témoin ba okamwa nga bazui champagne na deuxième plateau lumalisa benanga kwa la baronne tika na nkona mutinga bi ko to sula te pardon place président le maliste to bengana ba meshak wana ba témoin ba comprenanga te bandima ngate donc pour ko lobake non mais la champagne na bossa na ke na uti kasho passe wana ici là qui 16 janvier ça mardi les 16 mardi ba organiser na avant midi ba tunya so ba okende na cimetière ndenge za kaka kocha moi fleur comme on a après wana ils allaient dire bon les 16 tout début jour mais ils a les 16 bah tu so ba okende après kuna kozonga bopemi mukie à partir de 14h 15h bah mise ba na podium na village Léopard concert ibeta maana mutu so linga Sœur Marie donc ils a non que le ba na habité non que le anniversaire te mais et là moi bon non salamate parce que ina nene et uté ko le cas vite fait moni bah tu msusu bazaki na ba vacances te mais c'est ko penza que tout moni peut ils ont réalité que Sœur Marie kabiso ozonga ka esouté donc et l'autre que ça les ka ko soutenir ba musicien na e ba na wana tika otile lo ba répétaka lelo pe ba ko ba ko ta studio kabiso ba tout osunga ba on a ba promotion bino ba to la biso bo osunga ba on a moi jeep moi ko foot moi cameraman pour na clip mais comment que to linga Sœur Marie nga ku fito tika ba tu na e bongo omoni ils ont net te kuna ba cha ba cd nyos ya Sœur Marie ya ba émission même ba émission ça nanga ya ba clip isa bakucha prité yo osepeli osoma $10 osombi bato pelo ka ba tete ndai o ba osepela asombango na $1000 yo kaka omoni lipamboli eza bongo droit d'entrée zate. Votre fidélité nous honore, mesdames et messieurs. Merci d'être très nombreux pour suivre votre mission et merci d'être encore très nombreux pour suivre votre site www.congorealitévision avec votre humble serviteur César Kamoto. Cet après-midi, j'ai l'honneur de vous le présenter cette émission que je reçois pour vous, Karine Mokonzi. Oeza moko ya ba demande na bino bosenga qui depuis fin de l'année 2017 toye kozwa na debi à janvier oyo nazo bana directement au PC Mbote. Bonsoir Karine Mokonzi. En tout cas bonsoir Nayo et bonne fête, bonne année 2018 et surtout que na boss ya site yo na batonyo so o baza boni batonyo so o ba Hollanda biso en tout cas bonne fête na baon. Merci beaucoup, bonne fête pe na bato bazolanda biso. Karine Mokonzi tolinga ki avant to bandana vraiment au résumé les biso bilan ya musala na on a 2018 na 2017 le kaindeni. En tout cas ça na on a 2017 donc Dieu merci bilan est vraiment positif parce que 2017 eza année mon kono que nzamba ilivinga makasi et abundelinga peut-être bitumba o baba bitumba msusu ya molile o na misu bo mona te comme on a peut-être net ba refoulement nanga il kana 2017 mokili etelema esala o ekokyo sala keso zape mutia makasto ko melata poison on dit mi po moni ki mais lelo to beta masolo mususu to za bonne santé to koti 2018 donc pour nanga 2017 nzamba salinga mambo vraiment ebele
émission dans la gare centrale na bande vraiment ko senga nzambe eza émission mo que ata mutamoninga aibi comme on ngate mais soit talinga ka fi on y a présenter à gare centrale. Dieu merci les gare centrale et bimi émission liboso ya munene na RTG ko mona RTG eza chaîne et ça ma pendant ba ni émission musique leke belé mais gare centrale era na inani na quelques mois au monde qui ba mon ba ko chaîne ba vandi ba bité félicitations le c'est un plaisir quand en 2017 na internet pe na presse en ligne ba ote ko ça concours moi ya ba journaliste je crois ngam na bima ki mutaliboso donc ngam tu na gagna ki ba biso deuxième je sais pas Zaki deuxième ezaki Vincent Toulouse je crois tellement bat baleka ki belé na tala nyo sauté donc wana nyo sono le baka nzambe merci kaka na même 2017 ba sala concours ya ba émission et les cas dimanche nakini gare centrale mais 3e donc et là ça c'est on attend qui est au gare centrale et sali au monde qui est classé Caribou ou ça là ba année après Caribou ba émission PM Papi Mboma après il y a PM ba gare centrale donc pour nanga n'habiter dans le bani comme on a dit ba première soin à faire rigole et ça me cas 2017 donc ils a vraiment année moko on a décidé qu'il y a une version dans la robe soirée trop ba veste trop toqué na pyjama ba pyjama bimo il faut que mon pyjama vie dingue pour qu'à l'attaquer en té donc 2017 pour nanga en tout cas les années mon beau ça n'a raté et marqué nga vraiment oui biso peto féliciter au mal ba sondage wana to senga na oka musala o améliorer les sous place ya msu batu ba lelagi nango ba sondage wana e matiso mapekate o yorbe bisa musala et que maintenant m'a pécaté parce que l'internet na ya internet na 2014 na banda déjà ko meninga banda na ya internet na ndenga mabité et a ko s'inventer nzamba salanga grâce banda na ya internet surtout na ba basi pour ba mi ba le monde ba respect na bino na ba basi eza na journaliste monter kanga na succès poto na kini loba na monde internet c'est net to ando sana Congo mikilisito dazala ki muteleka nga na succès pas le kanga et a papier Eliezer et pour ya toucher ba politique a toucher mambo ko monde mambo ki tala ma trop pour ba famille ba libanda ba otala biso batika biso même biso sko to kinara na mambo musique nga mambo ka kuna na kota ate mam na ngate biso to aka na musique théâtre pasteur asali boye et indaki kuna to kena caméra mbangu et maté ki ti musicien bo akufi donc na wana déjà en tout cas banda na muta gagnanga te donc pour nous qui na internet déjà e bande ko féliciter nga nga ba pierre ba trophée na 2015 tara na internet na sai inani ba noela madinga ba ngeka nga ba sala na TV ba pierre nga trophée ba féliciter nga na 2014 elo aliboso na anima matanga vie Kester na animé matanga vie Kester na ko animé donc na animé ba veneme belé matanga vie Kester ngam na anima libala ya sai moi sai comédien mariage ne jour là c'est mon alliance talaka que ça yana aibi ba journaliste belé mais jour là c'est mon alliance parce que bi que anniversaire no aucun benganga na animé mais ero ko ça 22 zo bengi journaliste msou 23 pour bengi msous 24 omoni mais libala babala une fois jour là c'est alliance na tala ça na tali ba relation on ba journaliste mais aba yum to ko animé so même o kepa no senge vidéo na banda na coutumier na ti na religion ngam na anima na sana bon peu vidéo jour nuit de notre mariage les loué sili tozongi ko lala la mukela ici c'est on a que toquer les chambres mama véro moi sina anga les kabine suis caméra zozo déjà linga ki mabo ça c'est bien boxer na sala na bango interview bongo et salamati en pleine nuit des noces hôtel du fleuve kaka na 2014 na 13 ans pour te foutre la bien à l'ongwa Kinshasa to kinaka ngana papi mboma na ba mibali bazwa papi na ba basi bazwanga ngam na animal bala 13 ans pour tout diable na moi sine gaga na sala na gaga interview na voile là tu vois la vandi na pelouse ngana vandi ko la voile et salamati donc yana on a blom so et puis ngam tout makaste po en fait na ko mo misana nango donc ne ba lo bi ngam tout makaste au contraire ba ko misanga et puis ça a courage na sala li sous koleka po na zora toujours ba fleur et puis ça a mutu makasité donc pour nous à part TV moi na internet na sala ba événement sur na banzo tangelo to là biso so to bi na mambo ba lemputu azanani omoni mputu na asala sport na sport na ba papa ba kabulu bazaku na ba journaliste sport ba na ebele mais na mona ba onte na mariage kabushkop nyo se quitter le Lubumbashi nga mutu kando mo nga mukiebo nga
yango biloko esukisa baninga motema mpona nini ezalaka yo eza kosukisa motema te eza kaka koyeba omoni na mutu po abengo yaya yango siko baninga wana nde na opia bango conseil natala bango il faut bagardaka esprit omoni esprit baperda yango te il faut kogarde esprit eyana ndeni ezaki il faut koasimaka makambo il n'a rien pour rien eza na victoire moko te ezala sa combat olali olamuki ndenge yo olalaki olamuki no na ndako olobi ke lelo Karine ana pe oyo okende bitam lobi yo yete mutu musu aye tosali ti to musu ekomi mpe lobi boye na beli na okotema na mbetu te mbama olali po anini po tiaki ka obaye mais or que soko ndimi bitumba oyebi ke place na oki bakombeza neti ndenge toyaki panda moiti tofandi na bino ti ekomi mpe ke mais tellement ozalaki mbamba na bible elobi ke baviolent nde baokota lola boyoka esi violent ngo balobi ke bamibali to bato baza mbango te eza bato baza mbamba eza moto aza mbamba ke ekomi ntina nga siko na bajara bato ya bongo yango bato balobaka nga babanda babenga mille esprit wana kutu na ba 2015 tokota ba 2016 babenganga mille esprit nga na signer na mambu mwa mobali akosigner te nga na signer nanga déjà lelo tokokisa 2 ans ya sœur Marie dans quelques jours jour bakanga mambo sœur Marie nga bakanga te na kenda omiti kanga moko na yebi pe kende na okibwi na zonga te na mila tel de noir na milieli de na ndaku na tiki ba téléphone na ndaku na kangi ndaku nanga na pie moi msalambo na transport kende avoya ifona bingo na bongisi ndaku na makangi na kepo na binde na kebo na bimkono yate pona boya buzo baba kanga na nzela bato kanga ya rotoka ba filmer nga na boya soni wana na porta esprit na bikende na okibwi na okipi makala mena kenano na kenda lundi ba liberanga jeudi na vanda pe mo pe ya mo po baye be yelinga pe po ni na ya kifale na bata mananga mais natali ke oui no bata mame okyo kende mission ko kende bato kio e sopa et loko ngana oloba na bango ne loko isala ka bango jalousie po bazara na esprit te il faut bazara na esprit tu mona mutu munene le quoi faire rigola ainga sa première leçon yebite ke papi faire rigola na ebi mamilela akena karibu po nya benga hite basane faire rigola na to mona ke pété na plateau ba ejoka ma première leçon na to ya na moni tout à l'heure au beti lisolo ya sœur Marie Misambu na habité est-ce que ils na elo mo bazo organiser parce que tout ça quelques jours il y a date na ya kufa qu'est-ce que ils na elo mo bazo ba organiser et si en tout cas groupe na ezali je crois dimanche on a bon plateau na RTGA groupe na ezali parce que les 16 janvier ça mardi les 16 mardi ba organiser na avant midi ba tunya so ba okende na cimetière ndenge zala kaka kocha moi fleur comme on a après wana eza lundi hein bon les 16 to ebi jour te mais izaka les 16 ba tunya so ba okende après kuna kozonga bopemi mukie à partir de 14h 15h ba mise ba na podium na village Léopard concert ibeta mawana mutu so linga sœur Marie donc eza non que le ba na habité dans le anniversaire te mais et là moi bon non salamate parce que ina nene e uté ko le ka vite fait moni batum susu bazaki na ba vacances te bwe mais c'est ko penza que tout moni pe eza réalité que sœur Marati kabiso ozonga ka esouté donc et l'autre que ça liaka ko soutenir ba musicien na e bana wana tika oti lelo ba répétaka lelo pe bakolo ba kota studio kabiso ba toto sunga ba on a ba promotion bino ba to la biso bo sunga ba on a moi jeep moi ko futa moi cameraman pour na clip mais comment on que to linga sœur Marie ku fito oti ka batu na e bongo omoni ils ont net te kuna ba ocha ba CD nyos ya sœur Marie ya ba émission même ba émission ça nanga ya ba clip eza bakocha prité yo osepeli osoma $10 osombi bato pe loka ba tete ndai o ba osepela asombango na $1000 yo kaka omoni lipamboli eza bongo droit d'entrée zate kota no fele o meli secret dans montant oyo za nonso osomba CD na 500 francs yo. Je crois que bosa lango eza en collaboration na famille si ba ebisinga ba ya mwasi baza au courant parce que na yambaki chef à groupe dimanche a ebisinga ke mambu tout ba sala toujours na famille baza au courant alobi pe ki baza pe na salle et ba inviter ba musicien nyonso tara mutu vraiment a sali biso esengo lokwa mambili ya belle ozala wana sko bomo na mambili ya belle oyemba nzembo sœur Marie na ki mambili ya belle omoni en fait alors que ça pensa que ils ont tout perdre chanteusement malgré ando yemela nzambe bango ba yemela mokili mais ezaki fierita mboka que sœur Marie voyager drapeau RDC mteke donc so mona bato ba mambili ya belle ba reconnaître que tout perdre petite sœur na boulot na biso ko yembo pe to perdre l'élément
sikopo anini pete na ba frère boki potala pe ata frère héritier pour que ça biso pe plaisir wana bomoni pe wata siko oyemba pe anze ma sœur Marie na voine ya BM au moins ndenge ça ba te sengo ba surtout ki penza ke ndenge papa chéri ayemba penza yesoyo eloko sœur Marie siko to moni ayo sela biso en live et ça les sengo et sengo na aimé ma batumsu na ma misu monstre d'amour ba tourna na sœur Marie ba théâtre et bien ne mentionne ni ça ba mona waze ko na baga oyembe eloko sœur Marie omoni eloko na ba benda ba kanse bele mutu musu ba tourna na film azala wana surtout ba to ba ndako tonga na film musu so kanse ke monstre oyemba na sœur Marie obi na film to sala ko toujours en ezarabo et après film na ko tumbilo to liaka se omoni e ba nostalgie to eza bilo mo boye OK eza jumo to ki o manquete to ki vraiment ko sanga te pona respect ya serment boy azala moi si kitoko mais jeunesse na yenyo so sacrifier ngo pona nzambe azo tant musu yo sa ba bêtise to sala te ke to ko tra ba boîte to musu ba bisengo mo boy arata ngo ka pona nzambe e akanga mutema mo ke akufi pe kaka na nzela ngo ya nzambe ke asala musala wana liwe ye kutie donc ata pona mémoire na ye e sala bien pe atomona ke village Léopard etondi ata bandeko ba musika ba moni pe image ba moni pe ke te sœur Maro et on a mutu balela le quoi sœur Marie te aucun imaginer nga sœur Marie banda kufana on a nyata na cimetière te pour elle déjà avant koribima babande de lukisanga ti koribima na nde bakunda nga na batama po bando lukisanga nga na kenda ko mitika RD abakundi ile kiata ba une semaine kimi ekoti nde na kiko mitika skotaka na rata na côté bakunda na mona ngona ba TV sondo kendo mitika bon assurance nous ala nino ke o mitika yo mo yebi ke banda ko luka mo ke o mitika eza si difficile pour mona ke mutazaina banda ko lukisa ye mo kendo mitika peno près ya justice papa na kota na ba policier ba kamo moi mamtolo ba o eza TV ba batala biso e na komi liboso ndenge za kavoko takuna tifo la sa carte dans la sa carte Karim Mokonzi batala ngo sandi ba batulinga yo kimena braza oye ba otana simana ki onze ba otokanganga ba ninga ba policier baza nota banguka na kota na biro ye moko mon général Kanyama aisanga obata me wapi pona bata mapenza po modèle ba lukanga okozo niveau ke na changer na ba numéro téléphone sika masika donc ozwanga ndenya po ata WhatsApp numéro na se connecter bat bazo batake wapi bazo lukise bakangi déjà dans notre numéro sika na benga ka batu na ngona yebike ba ko trahir ngati Dieu merci pe batu wa ebe place na zamu talaki sate don avanda pe akalme tinga mona vandi na no bata mabwiti we po ata soki na bina tambola mukolo ba kutana nga ba yo toka nga na nzela ba toki nga na ndinga mabe ba telefone bunyi nga to mo ba or na biso mawa e yo katana na kendo juste ne balikamoni lo kwa conscience nanga ebi ke ngate na panza photo wana ngana ko kipe ko sala ngoti na kota na hôpital te no ke mona nzuta ser ma ko na kanga photo lo kwa conscience nanga na ebe ke na bilikamute na ebi ke nzambe azanzambe yende ko justice na kenda sans avocat ba yana nga ba eba ke ngamo no kenda o mitika ba yaki ka ba osambisanga ba yebisi bongo ke no ye mo mte ko mitika na ba yana nga ba gangila ngwali boma osoma na mte o mitika justice o la o italio. Mais navanda calme popo na ngana tali ke na bitenza mbebi vérité conscience na même mtu na ngana tikala osali luko anate enzamba bunde na ngati na suka bakanganga na kendati na parquet ebi na koma na parquet balba na ngani parquet na komi kuna mercredi jeudi batikinga bakanga que depuis qu'on est depuis lundi babito sali banquette nyo so ezayo te mwende bakanga que bandal lundi ti mercredi okokipe ko funda bango to kangi pe bango justice ezana donc mutu nyo so na sami beko ava bakango balali so faki ba sa banquette basala banquette te balali so na ndeni babebisi lo réputation ba lection tina ba journal ngana lekana RTNC bazo présenter pas ba policier yeyo mutakanga fauteuil bembe famille et pesa ki mabongo na justice to sali musala tala kutu bakenda tina ko balika malokuta ke justice esali musala to kangi or que justice e lukanga monangati na kenda omitika mais de ngamo tellement na ebeka kete baloba même en balokuta to ya solo ngana tambula kana liloba moko yaya nabi ke solo ni mango buka manga oloni nzubo buka nzube dona sala ke fort sa batu malamu. Donc yango na tama belinga ndeni na suka na bimaka molongi victoire izongela ndo ata na zu humiliation modèle nini na lela raté na koma pona yebi ke lokana yebi likambuté nzamba otika ngate pona yebi na sa mutu mabete po so mabelinga na bana nzambe kamo nzambe kanisanga na sangsa ba dim na ngate na sangsa ba front te na sala na ngaba tu mabete na yebi ko boma mutu te na yebi te ke sengo na ngaba kanga mutu to basa te
et comme il en a pété. Et ça qui assurance, et ça qui a conscience d'angi aller calme na ebi kambuté. Dieu merci nzamba bunde langa. Pour mon appel na ebi kambuté, erba bana nga bato bakanga ki yo funda bango kanga ba na boya. Mais ça peine ba songi ba ya la baronne yo ba oxio soni. Yo zo comprendre te que ce pe ba kangi bango e fula pe yo. Yo kangi se pe mu konde na talanga bi. Oh mais yo sambwe tala siko batiki nga lelo. Lobby ba joueur ba outi Lubumbashi na kendo yamba ba joueur. Joël qui moi qui n'a pied bambote. Mutapia une invitation quand on est tout côté ba matina biso to matana ba voiture les mêmes jours on a kutana na président au moins ba na botama mbala liboso na kutana na président na biso mboko na le kan RTNC. Ozo imaginer que nanda kuna biso baby ke Karine oto bi makasho aya okonda fa benda spe fa cha ba choko me ba surtout ka ba hôtel RTNC président zo couronner ba joueur ba monanga kuna verre champagne et les kakabo na ibenge téléphone ba ndio soni ba tunanda ba akomi kuna ndengeni dara air batika nga ba yebsanga yo lapa micro na vino olingi musalo elingi uti tala ndenge memio na kasho lapango mais air ba moninga kuna ba kanga ndoki yo lisusu Karine au moni place na kenda viens nga papi mboma na bomoi poko te pas président to les kata ba 7 barrières viens nga papi mboma ya bazongisa na barrière ala kisi na invitation boyebi nga te policier papa zonga kuna ya policier te moura zonga na osima kuna ba discuter te caméra za partout place président vandaka menga na ya kana invitation ngo moko wana po mona mambunza mbasala kamana po lo bakisi mbala liboso ngana ndakwa président na lié na meli champagne poto eningana boss ngana ndo sale pani na Congo mi kilatindela ngana mbongo abina mona ba courageuse na vie Karine yo ebina zo champagne na plateau nini mam na lo ba RTNC ba na ba image muta liboso zo champagne na plateau président il est en direct ibengazui Joël qui moi qui le croise qui mener des groupes azui mutami sato 4e ezanga donc pour dire que ba ministre Denis Kambai bazwa champagne à pringa image ana ba katango mike na internet lo kwa lipa côté non so champagne mutunyo so ndimate courage wana plateau ba che président zui ibe yoza joueur te o komi kunande na rasima batu be ko fofile nazo plateau moko pona ngiti kala nga souvenir natali na vina ngana soki pe na utrape cachoté tam soki moi pe nga pianga invitation te po pianga po bila baron tozaki na musika total yo na ba information courage ya musala et simba biso lelo président ben biso mais après na toza place mo boy to ko bengo le senga bongo nga oboke me mangate azo invitation apesanga onze blague na kota vient nga PM otama mnolo ba bi ba kata video ba tete vient nga PM aya le kate na kota na salle na kota ka ba journaliste o ba pesa ka information dans journal à 20h. Donc herba monanga na kota bien piercing na piercing azolo awa bien piercing na moi tatouage na kingo o senti pe ma kele koti na salle ke awa lisusu et puis ba kama ke ba ebike yo na kasho o komi andeni ki swahili banda amuyu weni enjo ibana photo ser Marie na zo dongolo ya batu ya ba faka poku no batu yo so bakonzi o simba na ba otongo na misunu do ba munu ndi salito ndi loko e komi andeni. Mais malgré que mon ancêtre na mela champagne plateau mon mela non champagne te mais na melango ndenge ya kakanga yezoleka balumalisa bazaba témoin ba okamwa nga bazui champagne na deuxième plateau lumalisa benanga kwa la baronne tika na nkona mutinga bi to sola te pardon classe président lumalisa to bengana ba meshak wana ba témoin ba comprenanga te bandima ngate donc pour na koloba ke non mais la champagne na bossa na ke na uti kasho passe wana isilaki. Mais na ba journaliste on a kutaki wana ya sport bazwa plateau mo na président na la lisa mi soutien ba yena ba saucisse ba samoussa ba yena on a plateau wana eka président pa liepete nga pe na liate pour plateau ezoleka ozui moi samoussa eleki ba yepa non et tambola bongo coach na biso pe bengali ati ba joueur ba zuzinga pe na talika na ndena président liete coach liate menanzala samu sele kangana saucisse posa ko senga pokuni yakuti yakuto senga te kuneza ne yelo boy pas président yelo boy yo moko et puis ndenge yebongo ukamba monte ba tour do o aleki mususu ata witu otonda wana na mele so lote na mela champagne na mona kanga ba photo ozui niveau na kanga photo na président et puis photo na kangine ni président ibenge na la lika ibenge na lipeka na akabo président bazo lekisa ne longi ota batu be ba photo eti kala nga pona nga souvenir
kelelo na ko bimisango na isi munene na chena ndako na occasion nini na jouiste na zala seul journaliste ça la émission musique et puis journaliste ni na barrière na air na oleka na likata na deuxième barrière na ko bima ici li batu ba mati ba joueur ba yara na bis ba mati bis ba ki avant na mutu ya so ma président na bimi ba kondi ba bimi et comme isko biso pe batu mako